Nzela ya Goma Kanyabayonga koleka Rutshuru to Sake, Goma Mpinga mpe Goma Walikale efongolami mpo na basali mombongo mpe mibembo. Molobeli ya mampinga ma rdc na Goma alobi ezali mpo na bosenga ya bana mboka kasi bopekisi kofuta mpako na ndelo ya Bunagana botikali naino. Mokonzi wa ekolo France Emmanuel Macron azali kokoba mobembo abandaki lobi na Afrika na Libreville na Gabon. Asengeli kozala na Angola mpe kokende na Congo mpe na rdc. Nzokande lobi bilenge bayike basalaki milulu na Kinshasa mpo na koboya mobembo mwa ye na rdc. Ekolo Amerika epesi losako na Bola Ahmed Tinubu oyo alongi maponami ma bokonzi ya ekolo na Nigeria. Molobeli ya Departement d'Etat ya Amerika, Ned Price, alobi maponami maye mafongoli eleko ya sika ya politiki mpe demokrasi na Nigeria. Moi ekolo Tanzanie, Godbless Lema azongi mboka nsima ya kokima mibu mingi na Canada kolanda bolembisi ya politiki ya makasi ya bakonzi ba sika. Sanza eleki, opposant mosusu Tundu Lissu azongaki mpe nsima na mibu mitano libanda na mboka.